Amen libota. Amen bandeko na Kristo. Merci libota Nsele. C'est le premier siège ya Nsele, c'est bon. Libota quand même bosali mosala monene bozwi occasion na tournée ya visite ya baeglise deux fois mobimba mpo tokoma esika bozali. Nkolo apambola libota Nsele mobimba. Vraiment, on ne savait pas que donc ti totambolaka ti tolekaka toyebaki te ke Nsele eboti bana ebele eboti kuna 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 na bakombo na biso bango toteya kotala yango nayebi te ke bokomi ba 13 église mobimba. C'est pas facile beke bisika na mosusu na ebandeli me bozoyikanaka meme. Gloire soit rendue à notre Dieu oyo abongisi ete baponami na tata kati na mboka Nsele babutwa bamona lilako na ye. Bino bendele esi etombolami, yika mpe kolanda liloba kolemba soki moke. Botala Yawe nde azokamba lingomba na ye bipai nyonso, libota tata azali na baponami na ye tuti esika wape wape mwa ntango tu kombo eza te bakombo yango nyonso ekoyebana na motu te. Tuti nano eglise ya kiyungulu, eglise ya baveve, esele antenne, esele bambu. Oh là là là, moi en tout cas boyikani mokolo bakolobaka nsele mumba bayangana esika moko awa ozala moke. Amen libota. C'est vrai. Namoni ke alire ezalaki na nsele ntango ebandaki awa, ntango ebandaki na camp awa na Daipen, ezalaki somo ya kosakana te. Bobanda oleka meme kutu na Maluku, Maluku kutu ezalaki na kombo te. Mais namoni ke nzela yango batia yango kote oyo ezali kozonga marke nano bosomba esika te nanu te nsele Maluku basi bazwa esika na bango me nsele nanu te. J'espère ke botonga esika moko ya bien awa boyika mpiko. Ezalaki na projet ya kosomba, borataki kosomba en cours awa bien so lingomba etongama me somo oyo bomonaki pembeni na nzela en cours de route eza kuna. C'est vrai. Bongo na kuna na awa bomonaki nini? Esi bokoka awa bokoka na makoki? Nandimi te. Borasire deja nandima. Bokomi deja combien? Bokomi na zero? Je croyais que bakoloba deja tokomi deja na boye. C'est vrai, merci na wapesa esika mpo milimu na bato ebika awa ndenge mpe alikaki liloba ezwa esika awa bisika mpe nkolo asi abongisi to réussir d'ici la solution komona mpo bozwa esika boye awa. Boyebi bien, boyebi bien lisolo ya riche na Lazare, mais esuka esukaki boni? Lazare na bokonzi ya likolo, riche wapi na lifelo. Atali ah nga boye me nga lokola nakomi boye me nakolinga te bandeko baya korejoindre nga awa. Ah abi Abraham, tinda Lazare azonga kuna, azonga kuna ateya bandeko na nga mpo nga natiaki motema makasi bakoma awa te, bazala kaka sika Lazare namoni ye mpo nga deja trop tard. Amen libota. Bo batika mokili bomoni ndenge bamonanaka, ndenge bayebanaka, bayebanaka oyo kingandi oyo kingandi. Mpe asengi bo mpe bakenda baka na souci hein. Bo mpe bazozanga batya baobeta tema eloko oyo bamonaka lokola bosala aventure hein. Mais bayebi te ke bozo defendre cause juste, bayebi te ke bozali kotelemisa bendele ya ya bakendeka ata bakomona nde bakoplede cause nde bakointercede ke ah. Nani batinda basali bazonga bakende koteya bandeko na nga? Ekokozala deja trop tard. Abraham répondre, baana bateyi, baana basakoli, bayoka bo batikali na bomoi kuna. Moto ozongisa oyo aza na bawa azonga kuna ezali te. Amen libota. Bozali koyoka bateyi, esengo na bino nde bozali koyoka basakola liloba, esengo na milimo na bino mpo ekomona mboka na ya awa. Nani azosilika yango na lola? Na liloba lenga te, banga te, talela ya ata kozanga me oza mozwi, ata na nzala me okoleya kotonda, ata poche vide nkolo akotondisa. Tout est possible à celui qui croit. Kozala na découragement te mokolo ozangi nyonso ozosenga, kozala na découragement te, koba te ke ah ngai na pasi baninga na biso non. Mingi bozomona boye bazotonda na kosepela, baotonda na bomengo, oyebi sika akenda kozwila yango te, oyebi ntango mosusu akenda kosimba makila ya bato. Mawa na bo baotonda na kozwa na makila ya bato, mawa na bo bazonyokola milimo na baponami na tata, bakomona lola soki moke. Me yo ata na mwa 100 francs na yo, lia tonda, ata na fufu ya mwindo ta matembele. Un moment babengaki ndeko na bino: mwana, tolingi yo lokola tolingi yo, ntango tokoma na 79 okende na Espagne, totinda yo kuna na 79. Nayosi baninga oyo babengi nga, nayebi bien, nayebi ke bokotindaka na poto, me nga na besoin na vivre kaka na Kisasa, nalia matembele na fufu ya mwindu na ndunda, me na na posa nasambela esika na solo namona lo babi bayebi. Mwana, est ce que ozo réfléchir? Nabi naza na réflexion nyonso, nazo korefléchir malamu. Navanda na Kisasa, Espagne bobombela bato mosusu. Soki Nzambe alingi, soki abongisa, nakokende, me na na besoin losambo aso babi. Me mwana, tolingi yo mingi, me ozolinga kotote ndenge nabi ya aventure, naokoka yango te, na na besoin losambo ya solo. Après babengi quelque temps: me mwana, yo kaka compliqué mpona ou bien losambo awa ou bien otika mosala, okende ovanda na kichômeur. Ndeko na bino abi na na besoin nasambela kuna esika nakomi, mpo namoni vérité eza kuna. Rêve wana kutu nayebaki nanu te ke liloba ekozala. Oh, oponi ka losambo, d'accord, bon, otika mosala, topesa bato mosusu. Étant donné à ce moment nayaki chef milicien, toponi oyo otiki no losambo, oboyi no losambo awa, olingi noka kuna, kende kuna, bapesa mosala. Ndeko na bino adepose nyonso, na salaire na bilei nyonso bandosala kuna, na déjeuner ya lourd bandosala kuna. Ndeko na bino adepose tout. Nazongi na ndako, takoma bo na ndako: mwana, ndeko, tolingi yo mingi, otiki mosala kuna mpona losambo. Nabi natiki mosala mpona losambo, nalingi losambo ya solo, na besoin nakoma lola. Bon, lokola olobi ndenge wana, tika ndako, luka place no mosusu ya kovanda. Ndeko na bino akomi, atali: bon, ou bien continue opona, ou bien okonte mosala, tosala esika moko na yo, ovanda kawa, ou bien okende. Nabi na besoin losambo ya solo. Bon, tika ndako. Ndeko na bino akangi sacoche, ezalaki monene, mwa monene boye e wana, bilamba ezalaki kozala nyonso mwa ebele. Nazosala esika ya bien, nabimi libanda na sacoche, na check sacoche boye, marke ezopese: mwana, otiki losambo, okobamba pantalon. Nayebisi ye: so nabambi mpo na Nzambe, naza bien. Okokufa oh, wana retard. Ata nakufi lelo, namoni Nzambe te. Na besoin namona ye, na besoin losambo ezokosanga te, na besoin namona yo. Kabi okomi na liboma te? Oh, liboma, ata liboma mpo na Nzambe, naza bien, naza na ye elongo. Bon, kende malamu, au revoir. Nga mpe nalobi au revoir. Nzela nzela na sacoche na nga, nabi awa ni gauche ni droite, nayebani na moto moko te. Bon, nkolo, lakisanga mwa nzete moko ya bien. Ere wana basheke nano bamonana te, nzete moko ya bien. Chaque pokwa na 20h 22h naya komataka na sacoche nga nalalaka na nzete. Na traverse pont ero na Malueka, na traverse pont ya Malueka. Natali nzete moko ezalaki pembeni na bi soki possibilité ya komata awa na kobanda ya komata awa. Mais bitape eza mpe mwa molai na kobanda sote na sacoche bon natala na mosusu. Na mati pembeni na ekole moko Nzete moko eza mpe pembeni na bakasa ebele bitape ebele na bia soki nakoki oyo kuna te na ye awa ndako na nga mibale napona nzete mpo na verite nalalaka na nzete na souffrance nyonso nakoma mpe na eglise ngai nasi namoni deja ndako esika kovanda banzete mibale naza na esengo nyonso na porte eglise kaka nakokota boye frere yaka nani Um, frère nga mpenza nazali awa nazwi mosala ki sentinelle ndako etikali vide ese okondima ofandaka na ndako na yo te okengela ndako na nga nabi o oh, frère ondire nkolo moto atelemisi yo awa doti nazali awa naponi ndako mibale nzete me yo ondire nzambe asololaki na yo ndako yango wapi Ko calculer frère, yo bando lala bandako ya minene, bandako ya bien, bandako mpenza nakoma ke ezalaki sanga mamba. E wana sanga mamba ndako mosusu awa, matiti après ndako mosusu kuna, matiti awa ndako mosusu kuna, ndako ya ba tole. Oyo oh, nana nalala te ndako ya batole. Batole yango soki okoti na kati otali bato ba libanda ozotanga oyo ti bazoleka ozomona nabi mon dieu nani nalala bandako ya boye te me mpo na yo nandimi ame bandeko na kristo okalikile nzela yango ezokendela sanga mamba ah En tout cas c'est grave. Nzela omoni nzela ya bilanga lokola eza ngomba ya descente. Omoni matiti ezalaka na elanga soki ozotambola matiti ozofungola matiti boye oyo oh, nani navanda te oyo oh, nani akota te donc otali nzela ya mabulu mabulu fo sote awa fo sote kuna nabi mpo na yo yawe nzambe na ngai nandimi nzela boye na bando olekaka ata matiti na bando olongolaka problème eza te ti navandi mais soki okoti na ndako wana okomona esika batia mwa sani te okomona place batie ata mwa likuba fufu te okosala 2 jours 3 jours na esika ya kotia ata mwa eh, eh, mwa nzungu moko mpo otya biloko olia eza te 2 jours 3 jours mais 16 heures ndeko na bino fo azala na eglise ata komata na mbangu fo nazala na eglise na komata boye okoma boye na eglise Ocalcule oza choriste na chorale deux jours trois jours ole te mais faut yemba nabi nakotika te faut nayemba parce que ndeko na bino lokola mpe mwa mwa voix ezalaki bien basali mwa erreur baclasse ndeko na bino devant bazalaki mwa trois petits garçons ndeko na bino troisième liboso ya bandeko basi baza nsima bafrère mpe kuna baza nsima bakorale oyo ezalaka basere liboso Bon ba frère nsima après prophetie ya ndeko wana ekokisamaki bafenetre ye na, na pantalon alors ti ndeko na bino azoyemba fo akisa chemise boye wana nzembo ezotoka po soki okitisi te ah c'est risquant soki okitisi te comprendre allez-y comprendre mais Jour mosusu namonaka chef de paroisse alobi abengi moto namoni garçon nazoyemba ana nzala bokende ezalaki eglise lopango monene ndako na ezalaki kuna na coin na kati na lopango wana bokende madame atiele biloko alia en pleine nzembo baya koyebisaka chef de paroisse alobi amoni oza na nzala kota na ndako ayebisi deja batielo biloko olia nabi nani nga nabi jamais il faut nasisa nanu nayemba nanu babomba soki na sisi alobi kende ka sikoyo na bijamai fo nzembo esila nanu nakotala biloko alia te fo na sisa nzembo frère sœur molende na losambo moto azalaka mwa misuni nzoto ekomi singa prophetie ya frère wana ekokisami nabi ata liwa nakufa ata lelo namona ya quel molende Ah, mingi bayebaka te touti mosika mingi bakanisa ndeko na bino akotika mpona kosalela nzambe na esengo no bwale ya kosakana te bilamba nyonso na sakos mpona kozwa ofoteka moko fo bapesa ata kwanga na moto ya thomson bomoni jour mosusu ndeko na bino amoni nzala eleki trop namoni kuna o oh, mare de l'église akalinga mito ya eh, ba thomson ere wana ba thomson na ba eh, biloko wana ezoleka na monoko Na bino lokola aza mère de l'église, nalakisaki ya bilamba oyo adefisa nga motu ya Thomson na kwanga, soki nateki nakofuta. Frère, nakomi boye mère de l'église, nasali 2 jours na lete elamba oyo naoteka nano etekami te, okodefisa nga kwanga na ata motu pamba, ata lopele ya Thomson. Naya babi mpo naza mère d'église, babi kana moto apesaka biloko bato balia mpo badefa awa, nadefisaka te. Bima na natindi yo awa. Natali mère de l'église na bilamba yango naoteka, chaque etikali vide, bien sûr. Sunga ndeko na yo. Abi pas question, bima awa, badefisaka biloko te awa, yaka na mbongo somba, napesi yo ole. Ndeko na bino abima, nazokende bona otala kote oyo telefone na libumu ezotelefone, kote oyo solo ya Thomson, kote oyo nzala. Babi kende, bima. Bafrère, basœur, yango wana naliloba botondeka na bolingo. Naloba kotala Thomson te, kotala mbongo te. Yango na Nkolo azosenga na liloba, pasi ya moko ekóma pasi ya bino nyonso, esengo ya moko ekóma esengo na bato nyonso. Kotala bozwi te, kotala biloko ya mokili te. Eba moto babengi mère de l'église oyo basimba église yango, babengani ndeko na bino na nzala mpe ya kokatiwa mpo na vérité. Natika mosala mpo naluka vérité. Nakanisaki kuna nde vérité. Oyeba église nini e wana na royaume oyo babenga bima me nanyokwama na ndenge akosala te. Yawe mpe e wana na mpasi nyonso na message na likambo ezokola be okola. So ndeko na bino ayebisi ata likambo, keyeba yango nde koya kosalema. Ha, mpasi! Ndeko na bino amonaki sacoche nyonso vide, elamba etekalaka mibale, biloko nyonso ekei na kokonda, okotanga bapanzi. Me naza kuna te, esengo na kaka kolanda liloba. Amen. Bandeko na Kristo, mpasi mingi mpona bao balandaka losambo mpo Nzambe asali akomi na mbongo. Bisambeli mingi okomana na mbongo, me mopepe ya bakisi ya moto azoteya bino nde moto esali bino ke bofulaka ye, azwa oyo ya bino ya mitoki, me afulaka bino oyo ezouta na mopepe ya makila. Amen. Bandeko, ndeko na bino asali ata un an et demi mosala te, pasi na pasi, kolala na nzala, bwale na bwale. Un jour ndeko na bino banda sanga mamba amati na mwa ngomba wana na Delvaux koluka mosala. 2 jours après bazwi ye na mwa mosala konikaka mabaya, mais pourvu que ozwaka mwa eteni ya kwanga na Thomson wana na place ya Delvaux, place ya misala oyo batongaka bameuble wana. Ndeko na bino azongisi matondo: "Ah Nkolo, opesi nga quand même mwa mosala, ozosala kaka mpo oliaka mwa Thomson na mwa kwanga." Me mpasi bwale ya kosakana te. Fokitaka ngomba wana, fo mataka ngomba wana ya fo mpe mokolo mosusu bole te, bozaka na bwale. Un jour namona kaka motuka ya bandeko wana etelemi. Oyebi bato balataka mwa bitambala wana na ya pembe. Oh, oh, oyo Paul ere babando obenga Paul, bazobenga Paul tima obengaka Paul. Et celui-là, c'est Paul? Monsieur Paul? Oui, c'est moi. Et yo nde? Oui, ngai. Yaka. Nakomi na motuka na bango. Voilà comment tu es devenu. Tala ndenge okomi, okokufa. Oh, ata nakufi lelo, namona na Nzambe, ngai na besoin komona Nzambe. Voilà ce qu'elle a toujours, il n'a jamais manqué de réponse. Oui, je manque pas de réponse parce que j'ai besoin de voir mon Dieu et vivre la face de Dieu. Bon, bapesi principe ese okozonga na mosala, tokolumawa ozonga na mosala. Tu veux bien? Oui, nalingi, mais condition. Quelle condition? Nakende kosambelaka Nzambe na ngai kuna te, me epai oyo nazosamba avec na ntango okomi boye, osi okondi lokola squelette. Nabi pas, pas, pas mal, namona kutu bien, nana besoin vérité. Ah, frère na bino moni mpasi bwale, ça va lokola eza ndenge toyokoli mawa. Bazaka même bien, amoni mère de l'église achasse nga, abengani nga na Thomson, apesi te. Mais kuna mpe mingi mpe Nzambe akoyoka bango. Bon, oya kobanda lobi. Natiki mosala ya pamba, nazongi na mosala mpe bayambi nga na kimia. Nazongi encore chef ya établissement. Biso bato bandi kosala installation biloko ya bacentre handicapé physique. Nabandi mosala. Mwa ya liboso eba kuna bavoka moko ezalaki kuna, tala so buki moko manteka ekosa so bambi yango na lipa, c'est grave, c'est grave. Babiscuit moko ezalaki ya minene ya ronde, donc bapake na bapake ngambo na ogere yango. Basardine moko ezalaki kuna, nayebi te ekenda wapi. Modele ya basardine, so ofungoli ata moko, tiko na bazoka solo. So obeti nga na avant bo déjeuner, avant bobanda mosala, déjeuner mapatala basardine wana elala makambo tu. Un mois nabandi le 15, lokola le 15 novembre, so basanza bapesi mwa salaire ya bien. Le 15 décembre, le 15 novembre, salaire ya bien. Balobi mois prochain okomata 1000 francs, 1000 makuta efrana makuta. Nabandaki na 700, mois prochain okoma 1000 parce que nde chef. Amen. Libota, tokoma na mois décembre, kola bi mosala oye eza en attendant nake formation na église samedi na salaire na poche. Salaire bien sûr ya décembre. Banani bakende osala test na Matete? Nabi ngai wana na solo te, na ide te. Tokendeki 5 personnes, test na Matete, 5 personnes, 4 bakwei. Ndeko na bino atikali, aréussir. Kosakola ebandi wana. Amen. Salaire ya 1000 makuta eraté. Promesse ya poto, mpo babi oyo ozongi tokotinda oka na poto. Nabi poto avec vérité, sans vérité je n'accepterai pas. Tu as toujours été comme ça, oui, je serai toujours comme ça. Je veux la vérité et ici on n'a pas la vérité. Désolé. Tala verset, tala Bible, tala Bible. Na bantu banga te mpona koteya bango. Tala ekomami boye, tala ekomami boye. Il est toujours comme ça, oui, je serai toujours comme ça. Après décembre, mosala ebandi kuna, ozala salaire ya 1000 makuta. Awa mosala ebandi na losambo mpona kosakola. Na fin du mois bakopesa combien? Si makuta mpona kosomba savon. Salaire eza te, si makuta. Calcule, frère, wana na mosala ezopesa 1000 makuta, mais ozwi mosala ya kosala Nzambe, bapesa osi makuta. Bino moko bozali awa, omoni ndenge nini? Nana kondima otiki ya 1000 makuta, okomi ozwa chaque fin du mois si mpona kosalela Nzambe. Omoni boni? Nana kondima o kolabi mosala nalukaki nde yango. Ata zéro makuta, je servirai mon Dieu avec beaucoup de joie. Nabandi mosala, bafamille baya: "Oh, okomi boye kuna, ozoganye mwa bien, otiki mosala kuna, okomi awa." Nabi oyo famille akoya kolela ke obungi nzela, okomi pauvre, okomi oganye mpe mwa moke kaka na coin. Bozongi, frère et sœur, mingi bakanisaka ndeko na bino ti lelo, mingi bakokanisaka na simba. Nakotikalaka kosimba ta eloko. Mingi bakanisaka ndeko na bino akotaka cimetière. Makolo ekokota na cimetière te, kaka nguya ya yo. So mpe yo mpe otondi na kondima, nkola kosala misala koleka kutu na konde yango. Nasengaka Yawe asalela bino, Yawe mimonisa na kati ya bino, loboko na tata esunga bino. Meza na molende, ata pasi ata esengo, kotika liloba tikilo su milimu na bino emona mboka na ya. Tika batioli bo batiolaka, batiola. Tikaka bo batukaka, batuka. Yawe apesa bango makasi ya kofinga encore davantage. Yango Yawe apesa bango makasi ya kotuka liloba davantage. Mais sachez le bien que milimu na bino ekomona mboka na tata. Certain mpe ndeko na bino alobaka te, atambolaka butu moso, asengi tata esika ezali yo. Ah, mwana na ngai, kampe kotala chaise na yango oyo. Yambo akota esika nyonso, atunaka ti ndenge na bando otambola na mokili oyo ya se. So nakota esika nafukami, chaque église oyo babando omenga na baninga: "Tata, bamemi nga awa, ozali awa upa?" So eza te, yebisa ngai. Cérémonie na omona liboso kuna ya yo bien ya bango eyawa, bando olambela te, abando oumela te, likolo efungwani. "Mwana na nga, oyo ozolanda awa, naza te. Oyo bazosala awa, nayebi yango te." Na bando oyebisa moninga, bando omema nga: "Frère, esika omemi nga, tata alobi aza na ye awa te." Eza losambo ya mokili. Na oyaka mosusu awa te, mosusu baloloba, tika koloba te bakoyoka. Mabe na ngai na baloba, fo naloba. Ata bayoki problème eza te po lokuta eza kaka lokuta. Nzoto soso mema yango esika losambo ya lokuta, molimo ekomona Yawe. Yango wana talaka mpe liloba so bakokosa yo lobake vraiment bana liloba bokosi biso me awa bakotikala kokosa bino bano bakokosa ye akumbaki mobikisi na bango mpe asikola bango mpe akumbaki bakokenda na mikolo nyonso na ame libota libota nseleko nalingi bino mingi bolinga nzambe na bino kino suka nkolo akomimonisa na kati ya moko na moko talela yawe yawe aza na bino elo toseke epa na tata nzambe na bomoi tata mosasa lola mpe na se tata yo nde momoni yo nde moyebi yo nde mopesi na boyo nyonso bazali na kimia epai na yo tata tika ete yawe nzambe na bomoi loboko na nguya mobali kosalaka na molende esalela libota eyokisa libota esengo na kobikisa na yo boboto neyika na kati na moko na moko oyo nyonso oyo bazali baponami kati na etando oyo bazali baponami na yo bule no ezalisa bango na tete ekeka nyonso etomba likolo mbongo nyonso libota bazali kotindelaka bango mpo na kobundisa bango Yo nde mosukisa etumba nyonso kino suka na mokili. Yo nde mopesi esengo kati na mabota. Limbisa libota to bata masumu. Tata sotali mabunga kotelema na miso azali somo kete ezali bule ebulisa libota na bwengebene. Kati na sika eza na makasi ya moko te mpo na kokwa bwengebene. Kasi nyonso bule mpe bwengebene buteke epai na yo. Tata, mimonisa na kati ya libota. Tambolisa libota na tete oyoka kolela nyonso na bango, bisengeli nyonso na bango ekoma epai na kolula mpaka na malasi. Nzambe na bomoi, Tata, ozali Nzambe na bolingo, Nzambe na boboto, Nzambe na mawa, Nzambe na ngolu. Boboto nde koumelaka seko. Tondisa bolingo ata moko na moko, bolingo Tata, Mwana, Molimo Mosantu tika na likolo, eyikana mpe kati na bango, etambolisa bango. Nguya mosantu esalela moko na moko mokano ya Yawe Nzambe Tata mozalisa likolo na se ekokisama kati na libota na nkombo na Yesu Kristo na Nazareth na nguya ya Molimo Santu mpe libela kino bomoi na seko. Amen. Boto na nkombo na Yesu Kristo na Nazareth. Merci libota sele siège sele tout le temps ekende se liboso. Merci ba 100% na bolingo boza nango mpo na liloba. Merci libota zeke kola salela bino. Merci ba papa nyonso ba frère bilenge. Merci ba mama nyonso kola mimoso na kati ya bino. Merci ba sage na molende mpiko boza nango nkolo amimoso na kati ya bino.